Chérie, Ozobela? Té, c'est ma misa. Azo kamutu pasi azo lenga ke azanzo tomoto. Eza malaria nazo pesa e calma. Na école, baby soki biso. Soki o sali fièvre. Il faut non konsala examen si mande pesi o kisi. Biso baso tozali minganga té. Soki o beli malaria, mais la kisi o etinda mina PNLP pour na kolonga malaria.